Tata mokonzi amimona aza ye moko te, azali na peuple congolais na nsima na ye, bakosoutenir ye, parce que lelo pasi oyo bandeko na biso ya Est bazali nango ezali pasi oyo tata mokonzi Félix Tshisekedi aza nango, akolala te. Très bien. Akolala te. Nakopesa message ya suka ya koloba vraiment na bandeko na biso FARDC, mapinga, bazala vraiment makasi, bazala vraiment likolo, parce que biso tokosoutenir bango. Très bien. Ata koloba vraiment kokotize, vraiment tokokotizele bango, tozali na bango. Eza neti molimo nani, mposo nde ezali awa na Congo, siko molimo ezali na Est. Toza na bango vraiment, tokotya bango na mabondeli. Vraiment bandeko na biso ya Est bapesa confiance na FARDC. Nde eloko ya suka nazalaki nango mpona loba. Merci, Ezalaki Bongo, le communicateur privé du chef Tonton Kabamba, fraîchement arrivé depuis hier, tardivement dans la nuit, à partir il y a Bruxelles, Paris, Belgique, Allemagne, Azalaki wana pour investigation, ba forum ebele, maye matali le Congo démocratique, amis téléspectateurs, restez toujours connectés, branchés la télévision du peuple, Masolo ya Congo Télévision. Merci, na ba téléspectateurs.